Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yo pe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otindela ndeko na mbongo na mikili ya poto, benga biso na numéro oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo. Salut à tous les abonnés de la chaîne Bao Kabilengi TV. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, sur le vlog, nous allons parler de la commune de Massina. Comme vous voyez, on est sur l'arrêt Liberté. J'espère que vous connaissez très bien la commune de Massina. C'est dans le district de Tchangou. Bana Tchangou, aujourd'hui, nous sommes arrivés à votre district. Tobeti tour Mukie na Massina na Wenza Liberté. Et puis Torokota na baveni mususu pona relaxa bino comment Massina et comment. Aujourd'hui sur le vlog nous allons vous montrer la commune de Massina. Et comme vous voyez on est sur l'arrêt Liberté, précisément na passerelle où eza pembe na Wenza Liberté. Et puis ici eza place Batia mausolée à Kabila le Père. J'espère que boyebi aza héros national moko ya ba héros national ya mboka na biso. Asali maramba minene pe na commune ya Massina oyo wenze Torokota Wenza Liberté eza ye mutu atonga yango. J'espère que boyebi Wenza Liberté bien na relaxa binongo bino moko bozomona na passerelle oyo eza na wenzi ya Liberté passerelle oyo. Et puis nous allons entrer jusqu'à l'intérieur pour vous montrer ndenge nini Wenza Liberté comment bino moko bozomona ba mama ndenge nini bazoteka awa. Bino moko boro yebisa biso comment bokomonela ngo, bino moko boro yebisa biso ndenge nini bokomonela ngo. Et puis à la fin vous allez côté des points pour la commune de Massina. On est dans le marché Liberté. Marché Liberté oyo bozomona oyo ezali marché moro ya munene na commune ya Massina. Et puis c'est très connu parce que la plupart ya bana Massina ebele bayaka kosala wenzi awa bazoteka biloko ya sorte na kati ya marché ya Liberté. Ngi kaka bozomona eza grand marché oyo Kabila le Père avant akufa atongela bango. Et puis jusqu'aujourd'hui c'est en bon état. Ba place mususu tozomona toujours proprement. Ba makadamo basela bango na se béton bakula ti lelo eza en bon état. Depuis 2001 batongela bango nzela oyo. Depuis bane ba séjour ya président Kabila na pouvoir, président Kabila le Père nde azora likanisi ya rotongela bango wenzi oyo nde bozomona Wenza Liberté. Et nous continuons toujours d'avancer, toujours poussana toujours na commune ya Massina, précisément dans le quartier Nzuzi Wambombo. J'espère que vous connaissez très bien cette quartier Nzuzi Wambombo. Mingi ya ba précision ba benga ba quartier na bango selon ba référence à minene ba quartier 1, quartier 2, quartier 3, mais de référence on est sur le quartier Nzuzi Wambombo, toujours dans la commune de Massina, district de Tchangou bino moko boyebi makadamo to uteli place to bandela ki vlog et kendati aéroport international Yanjili. Nous continuons toujours la route, nous continuons toujours d'avancer sur le marché Liberté. Le marché Liberté, bozomona ndenge nini marchango ezaleli. Et nous continuons toujours la route, nous continuons toujours d'avancer comme d'habitude. Toujours poussana toujours na bileli na biso, toujours dans le quartier Nzuzi Wambombo dans la commune de Massina. Nous continuons toujours d'avancer, toujours poussana toujours comme d'habitude. Bana poto bosenga ki bomona commune na bino ya Massina. Yango nous sommes sur la commune de Massina dans le marché Liberté. Marché Liberté, c'est un marché à munene au Kabila le Père atongelaka bana Massina. Bino moko bozomona marché Liberté ndenge nini ezaleli. Et puis nous allons passer jusqu'à l'intérieur. Nous avons entré pour vous montrer des endroits ya kati ya wenzi
bino moko bozomona na wenze oyo eloko nyonso oyo kolukosomba ezali po bazoteka biloko nyonso. Eza parmi ba marchand minene na Kinshasa soki bapi batanga ba wenza minene ya Kinshasa wenza Liberté pe kozala wenza Liberté oyo et permettra bato belé bazwa espace ya koteka parce que c'est vraiment vaste et nous continuons toujours la route toujours poussana toujours bino moko boyebi wenzi ndenge ezalaka wenzi eza place ya bato ebele bo comprendre soki bozomona ke non bato bazo leka tellement belé liboso c'est parce que za wenze mutu to ayaka kosala baposa na ye mutu to ayaka kosomba babiloko mutu to aye pona koluka mbongo. Donc c'est comme ça et nous continuons toujours d'avancer toujours poussana toujours. N'oubliez pas, on est toujours dans la commune de Massina, dans les quartiers Nzuzi Wambombo et le district c'est Tchango Bana Tchango. On est dans votre district toujours leka toujours na ba commune ndenge tolobaki tebisaki bino. Continuez de nous écrire en commentaire et nous allons passer sur votre endroit. Comme ici à Massina, nous sommes passés parce que on avait vu des commentaires de gens demander la commune de Massina. C'est pour cela on a passé. Et nous continuons toujours la route dans le marché Liberté, toujours comme d'habitude. Et nous avançons. Binomoro bozomona ba mère bazoteka ba jeune baluka balar et ba papa pe bazana kati ya masolo yango. Et nous continuons toujours d'avancer. Toujours poussana toujours kaka ndenge zalara na bilili. On est dans la commune de Massina. Na wenza Liberté précisément. Place Toza, isa place ya kobunga te mwana nyonso ya Massina. To mwana Tchango ako reconnaître l'endroit tozaleli parce que isa parmi ba endroit moko yebani makasi. Na commune ya Massina, wenza Liberté isa vraiment connu et yebani penza makasi parce que muto atongaki yango eza moko ya ba président na biso oyo akufa héros national Kabila le père. Ye mtatika wenzi oyo etikala toujours en bon état malgré ba côté misusu ici la quitté na kolakisa bino ba place yango ya ba côté misusu oyo ici la quitté na kati ya ba vidéo na biso bomona yango pe ba place oyo wenzi esuka. Et nous continuons toujours poussana tokolakisa bino toujours na bilili ndenge kakezala. Ritmbala na Paris, je vous salue na pesio bambote belé. Et j'espère que Zolanda biso na émission lelo bino moko bozomona. On est sur le marché Liberté dans la commune de Massina, toujours dans la commune de Massina. N'oubliez pas, aujourd'hui on avait dit que on va vous montrer la commune de Massina, tout simplement la commune de Massina. Nous continuons toujours d'avancer, toujours poussant toujours. Patrick Tidi, na peshe bambote belé, yona Dalme Mingi na Soudaf. Je vous salue, na peshe bambote na belé. Nous continuons toujours la route sur le marché Liberté. Toujours continuer toujours ko poussana comme d'habitude. Bana poto de partout. Je vous salue, na ebike bozolandangai. N'émission à lelo. Et nous continuons toujours la route binomoro bozomona ndenge nini wenza Liberté eza propre eza lokola wenzi moko ya sika mais eza nango ya sika te eza wenzi ya kala déjà basalila bango depuis kala et ti lelo eza toujours en très bon état et bato bazoteka pe baza à l'aise yumo ozomona bato bazoleka pe à l'aise wenzi c'est aussi propre. Et ça la bien, ça fait du bien. Ba wenzi ya boy. Ce qui zata na ba commune nyonso. Chaque commune et commune na wenzi nango ya Liberté. Wana ekozala bien makasi. Ekozala bien kotongela biso ba wenzi ya boy. Ndenge morona président Kabila le père. Ndenge atikaka wenzi oyo tilelo. Ye azate mais bato bazoteka bato bazolobela yango. Et c'est bien kotika ba œuvre ya bien. Nous continuons toujours la route, ndenge zalaka. Lole Ulinga yebisa Mireille Soukama bo like, partager, commenter pour nous repérer biso lisusu force. Mireille Soukama, je vous salue. Yona Lole Ulinga na pesibino bambote belé. Nous continuons toujours d'avancer, nous avançons toujours comme d'habitude. Na wenza Liberté, on est toujours dans la commune de Massina, quartier Nzuzi Wambombo. Bobo Sanate,
Et Bobo Sanate, on est toujours dans la district de Tchango. Bana Tchango, on est dans votre district, toza na commune ya Masina, précisément na Wenza Liberté. Wenza Liberté, nous continuons toujours d'avancer, nous avançons toujours. Irène Matoudidi na Londres, Irène Matoudidi na Londres, Peselanga Mbote Pandeko nao, Miklet Matoudidi, Poupée Barbie, Miklet Matoudidi, Poupée Barbie. J'espère que vous avez une émission à l'élo. Naebi que vous partagez les sous-émissions na bino bolingaka mingi, vous likez, vous partagez toujours comme d'habitude, et nous continuons toujours la route. Toujours poussons toujours na Wenza Liberté, boyebi kaka wenzi ba place moso cezara moi cafouillage moi bato belé, nous continuons toujours d'avancer, cela est pénalisé bisoté ko poussana toujours. Chico Ferré na Paris na pesio bambote belé, Chico Ferré moi na Paris Saint-Germain na pesio bambote na yebi ke kuna Tour Eiffel brille la nuit, kuna marambo eza kitoko quoi. Nous continuons toujours la route, nous continuons toujours que poussana. Yulia Makuma la pâtisserie, Yulia Makuma la pâtisserie, moto à Simbe Masola pâtisserie. Nous continuons toujours la route, nous poussana toujours na commune ya Masina, toujours dans le marché Liberté. Et banapoto bosenga ki bomo na commune ya bino ya Masina, on est dans le marché de la Liberté, toujours dans la commune de Masina. Et nous continuons toujours d'avancer, toujours poussant toujours na marché Liberté. Et Toroko Tatina Bakati, pendant qu'on l'a bino comment commune ya Masina ezaleli. Les quartiers c'est Nzuzi Wambombo. Nzuzi Wambombo. N'oubliez pas, nous continuons toujours d'avancer. Toujours poussant toujours. Bana poto, bosenga ki bomo na commune ya Masina. Les voilà, toujours na commune ya Masina. Dans les marchés Liberté, marché au Kabila les pères à Tongela Rabango, Natango Yakalaana Tilelo et Zakaka. Et comme on avait dit que place Nyonso na kin, Sokomoni a bien, Yebapeke Yamabe et Kozangate. Et Tokiti les sous bakote Oyo Wenzi si late, bakote o Wenzi si la rate. Wenzi za vaste, Yomoro Yebisogi déjà place wana batwaromi koteka. Et baki samaraka kati ko luka batwa déborder et comme na ba niveau moko peke ba place est comme insuffisant batwa rumi côté kati ba libanda ya wenzi ti ba place o wenzi zala kite ti lelo wenzi koma ya munene lisusu et puis batwa roma côté kateka lisusu ba mipanzi na ba place o batu balandaki côté kate. Et nous continuons toujours d'avancer pour vous montrer dans les images, comme on dit toujours ba image za ba audioté, image za audioté. Et nous continuons toujours d'avancer. Sandra Fashion, vraie chérie, n'a pas su bambote belé. Sandra Fashion, je vous salue. Pierre Omba, coutière na Bruxelles. Mutasimbi coutière na Bruxelles. Mbote noé belé belé. Et j'espère que vous landanga une émission à l'élo. Et nous continuons toujours la route. Toujours continuons toujours que pousse on a toujours. Bana Masina, Bomoni. Et nous allons passer sur d'autres quartiers qui restent. Parce qu'aujourd'hui, nous allons passer dans les quartiers Nzuzi Wambombo. À la prochaine fois, vous allez na Masina et vous allez pour nous les quartier Moussousou ou na Masina parce que Masina c'est vaste. Masina est un quartier belé. Toro les quartier Moussousou ou etikali ceux qui vont commenter comme boya quartier Nabino dès que ça la keto les kalisusu na quartier Nabino. Et Masina ndeka na uti koloba eza na ba quartier tellement ebelé na ba quartier belé ya Masina tokoki te kotambola ngo nyonso na jour moko. Et yangwana tolekaka ndambo par quartier tozoleka na ba quartier moko et soki pe tombe bien tokoleka na quartier na bino toleki soki botiki commentaire. Et nous continuons toujours d'avancer dans la commune de Masina. Tozo poussana toujours pour na kolakisa bino ndenge kaka toyokanaki. Et nous continuons toujours la route, nous continuons toujours d'avancer. Tozo poussana comme d'habitude ndenge bozomona a eza place ba mama batekaka fufu, a eza place batekaka ba fufu, eza base ya ba mama ya fufu. A soko e rosomba sac ya mukie ya munene donc ça dépend ndenge yo lingolo sombela en gros à détail konikisa ba mama awa baza basé kaka
na musala ya fufu parti oyo ya wenza liberté parti oyo eza ba parti esila kite tango wenze bandaki kotongama esila te ndo moni keno ba place oyo tozalaki na awa eza mwana différence parce que kuna eza mwana makadam na senango batia beton na senango par rapport ya bango awa tomoni tokoti place eza zelu koto ya zelu koto ba wenzi sila te. Nous continuons toujours d'avancer après tout le monde yango moi salité pena par rapport ya ba place auto outil liboso kuna na wenza liberté mais bobo sanate c'est toujours dans le marché liberté et nous continuons toujours la route, nous continuons toujours d'avancer. Rita Mingi maman sociale, je vous salue na pesio bambote belé et j'espère que vous l'entendez dans émission lelo et nous continuons toujours la route, nous continuons toujours d'avancer. Ludovic vient dans Ludovic na Switzerland. Je vous salue mon vieux, je vous salue. Na peso bambote belé et j'espère que yo za molandi munene émission na biso ya Bayoka Bilengi TV et ozo partager déjà émission oyo ndingo tarango. Nous continuons toujours la route et nous continuons toujours d'avancer. Toujours poussant toujours et wenzio bozo mona c'est toujours wenza liberté. Wenzo to la kisi bino depuis le début yango kaka awa yango pe ekomi boye kote obomoni place bazoteka ba biloko ya kolia nde ekomi boye et puis bino mo bozomona place nini ba maman bazotekela ndenge nini koto ezaleli et je ne sais pas si vous avez remarqué la différence entre les deux côtés touti na place tozaleli. Et eza mona différence parce que kuna eza pena c'est bien construit eza nita bien pena keno batu bakoki koteka mais awa batongela bango na note et puis wenzi oyo efongwamaki na sima ya wana oyo eye na sima tango batu baye ko bakisama na wenzi ndo moni koto tupe ekomi wenzi mais en attendant tokodosola tobima na terrain ya Gem c'est toujours dans la commune de Massina, toujours dans la commune de Massina. Bobo sanate ba endroit nyonso na relaxa bino awa eza na même quartier, même commune toko chanzete. Nous continuons toujours d'avancer, toujours poussana toujours na wenzi oyo eza pembeni ya terrain ya Gem. J'espère que boebi terrain ya Gem eza parmi ba terrain minene ya commune ya Massina, terrain oyo bozomona ya Gem et puis wenzi mpanzi nango. Wenzi Mupanzi à terrain, comme vous voyez, des terrains de Gem. Babenga kango terrain à Gem, c'est dans la commune de Massina. Binomo la première poteau yango ya terrain Gem. Ba championnat pe bandaki ko beta awa, moko pe équipe minene bandaki ko ya ko s'entraîner awa. Et je sais pas ce qui ezala kaka babeta kaka ou soit batika. Parce que na moni batu ba déborder ba koti na kati ya terrain donc wenze koma na kati ya terrain et nous continuons toujours d'avancer toujours poussana toujours de manière que to laksabino na bilili bomona bino mo bozomona ba dépasser limite ba koti na kati ya terrain kala te balingi ba kabola ou de terrain ngo kati koma ha wenze pour bino mo bozomona terrain ngoyo bango pe ba koti mpanzi. Et nous continuons toujours d'avancer, toujours poussana toujours tout côté sco na ba venir à kati pour na kolaksa bino ndenge ni commune ya Massina ekoma. Et nous continuons toujours la route, sur la commune de Massina. Et tout ce que vous voyez ici, c'est dans la commune de Massina, précisément dans le quartier Nzuzi-Wambombo. Nzuzi-Wambombo, c'est le quartier de la commune de Massina. Et Massina, c'est vaste. À la prochaine fois, nous allons passer sur d'autres quartiers. À condition que bana poto ya Massina bosse nga ba quartier na bino et puis biso tokoleka toujours na ba quartier na bino comme d'habitude. Tozo continuer toujours ko poussana. Bino mo bouti komona touti na wenzi ya liberté et tozo kotisa ngo kati na sima ya wenzi ya liberté. Et c'est toujours dans le quartier Nzuzi-Wambombo. Et nous continuons toujours la route, nous continuons d'avancer. Na moni pe koto oyo bazo bongisa ngo avec le temps nzela kokoma lisu kitoko ba place lisusu ko bonga lisusu to pesa ngo attend ba bongisa
Et comme je vous demande toujours de continuer de liker, commenter, partager pour avoir encore plus de vidéos, continuez toujours, c'est la meilleure façon de nous donner la force. Et pour ceux qui veulent qu'on puisse passer dans leur endroit comme d'habitude, écrivez-nous juste en commentaire. Veuillez écrire en commentaire et nous allons répondre à votre commentaire. Et nous répondrons votre commentaire en direct de nos vidéos. Vous restez toujours connectés pour ne pas rater. Et nous continuons toujours la route. Nous continuons toujours d'avancer comme d'habitude. Et la route que nous allons sortir, c'est la route Nzozi Wambombo aussi. Bana quartier Nzozi Wambombo. J'espère que vous allez reconnaître l'endroit Nabino. Et bien, les pays baroye balisou sous l'endroit OT. Bazo reconnaître kaka ndenge tozo expliquer parce que banzela ya awa bazo bongisa yango. Comme vous voyez cette direction bazo tsango Prince ezana sima ya Wenza Liberté, précisément l'avenue Nzozi Wambombo. Donc ezalaki na chomo ya munene ezalaka awa ya mai ezalaka na katikati ya avenue oyo et puis balongola yango vu que bazo tsa avenue oyo Macadam. Et nous continuons toujours la route, l'avenir au Bozomona, Bazotiango Macadam, Macadam Ezokota na direction Nzozi Wambombo Oyo. Nous continuons toujours d'avancer et puis nous allons choisir une avenue ici pour entrer, pour vous montrer encore des avenues qui sont à l'intérieur du quartier Nzozi Wambombo. Et nous continuons toujours la route. Comme d'habitude, Nengi Bozomona Nzela Oyo et Kenda Boebimati, 14e rue Alimete. Nzela o bozomone kenati limité. Donc to l'axabino nzela ngo place virela tozo continuer toujours et tozo virer na avenue moko ya kati awa pendant que l'axabino ba venir à Massina na kati ndenge zala. Et les habitants de la commune de Massina sont tous contents de voir que ba côté la bango Macadam na niveau ya venir na bango oyo. Et ça fait du bien, ça fait vraiment plaisir. Bango tout bazo sepela. Et puis ensuite nous allons virer sur l'avenue Kolokoso. L'avenue Kolokoso, toujours dans les quartiers Nzozi Wambombo, dans la commune de Massina. L'avenue Kolokoso. Et nous continuons toujours d'avancer. L'avenue Kolokoso, Bana ya Kolokoso, Bomon avenue Nabino, c'est toujours dans la commune de Massina. Donc Bana Massina. On est à l'intérieur des avenues de Massina, à l'intérieur de Massina. Binomo bozomo na ba avenue en ndenge zaleli. Tozo continue toujours ko poussa na quoi. Bozomo na tozana elanga mémoire ba mai ba mike ba sopi na balabala juste pour na ba poussière. Et ça fait du bien aussi que non ndenge prince ezokota kuna batu ba kosomba ba koto oyo et puis ekotongama dans pas longtemps. Donc, topé ça encore à temps, barotonga. Et ensuite, on va virer sur cette tunnel Oyo, et bien, Sabiso vers avenue Fouloula. J'espère que vous connaissez très bien cette avenue Fouloula. L'avenue Fouloula, c'est toujours dans la commune de Massina. Bana Massina, Ozana couloir Nabino Moko, et à avenue Nabino Fouloula. Et nous continuons toujours d'avancer, nous avançons toujours dans les manières que tout l'axabino mange nabino ndenge bozo sengela tozo poussa na toujours na couloir où ezo bimisa biso vers Fouloula ba venir à ndenge landani après Fouloula ezara Okapi après Okapi Maindombe 1 Maindombe 2 ainsi de suite. Et nous allons toujours vous satisfaire de manière que vous continuez toujours ko landa biso na be mission na biso tozo continuer toujours ko pesa bino ba biloko bozo senga biso yangwana biso nde tozo tiela bino. Et comme vous voyez, on est subitement retourné sur l'avenue Nzozi Wambombo, direction au bazo sala Prince wana bino moko bozo monango tozo continuer toujours ko poussa na avenue oyo Ilus Ilunga na derby, mon vieux Ilus Ilunga na derby yena Henri Kitatakumeso. Henri Kitatakumeso na pesio bambote belé. Et j'espère que vous avez bien et aux Olandanga émission à l'élo partagera déjà émission na o lingara makasi. Henri Kitatakumeso na Ilus Ilunga Titi Mofuta D3 Titi Mofuta na pesio bambote D3 na pesio bambote no belé. Kadi Mana Londres
je vous salue mon vieux. Napesio Bambote Belé et j'espère que aux Olandanga émission à l'élo. Nous continuons toujours la route sur cette rue. Toujours continuer toujours. Kadi Mana Londres. Bambote Belé. Toujours continuer dans la rue Nzuzi Wambombo. Toujours dans la rue de Nzuzi Wambombo. Toujours dans les quartiers Nzuzi Wambombo. Dans la commune de Massina. Bana Massina, vous voyez déjà votre quartier et votre commune. Bozomona ndenge nini ekomeli bomoni ndenge nini développement ezokota na commune na bino ya Massina. Nous continuons toujours la route, nous continuons toujours, comme vous voyez ici, c'est Maïndombe, l'avenue Maïndombe. Et toujours poussant toujours. Je crois que notre vlog d'aujourd'hui va se terminer dans cette route. Et Torokutana toujours na bakartier mosusu o etikali wana tokoleka pona kolakisa bino bakartier na bino oyo bomoni te, parce que nayebisaki bino commune ya Massina eza vaste, eza tellement munene, donc tokoki kosilisa ngo nyonso mbala moko te. Yango wana tozoleka ndambo pour vous montrer votre commune comme il faut. Bouche Bouchier, l'homme des blousons. Bouche Bouchier, l'homme des blousons. Je ne me te clôturer mission n'abissue à l'élo. Bouche Bouchier, je vous salue mon vieux. Napesio Bambote Belé, l'homme des blousons. Tindelangata 80 000 blousons et bomba petit na. Comme vous voyez, Maïndombe de Bouche Bouchier, l'homme des blousons. Venanga na ole la na kombo na. Et nous continuons toujours la route, comme on dit toujours. Vaut mieux la fin que le commencement. Donc, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Et comme d'habitude, je vous demande de liker, commenter, partager pour avoir encore plus de vidéos. Donc, vous continuez à couper sa biso force. Et comme vous voyez cette route, il y a Nzuzi Wambombo. Et que nati limité. Nzela o bazo sa la bango. Et bien mati limité. Et puis, et faciliter bango tâche. Il y a continuer toujours. Il y a se déplacer facilement, plus rapidement aussi. Et ça les sous bien na bana ya Massina basepeli makasi pona nzela o, comme vous voyez Moussa les osale ma toujours bazo continuer toujours ko sala musala. Et nous sommes arrivés à la fin de notre émission. On ne peut pas continuer toujours parce que nzela oyo échanger ba quartier et nous sommes droit à notre travail. Toujours sala ngona ideux keto souka na quartier moko. Et puis à la prochaine fois on va passer na ba quartier oyo to le quitter. Et comme vous voyez ici, Bazo Salaba Misala toujours. Et nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je crois que notre émission va terminer ici. Et on se retrouve à la prochaine vidéo. Ciao! Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke. Kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yo pe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otindela ndeko na mbongo na mikili ya poto, benga biso na numéro oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo nyonso.